Shalom, shalom et bien-aimés dans le Seigneur. La méditation na biso na tongo na lelo potoko na partage toko bondela. Merci Père éternel to pamboli to komisio to netoli kombo na yo to pamboli ki bo santo na yo. Bible zali ko banzamba lingaki mokila tinda ki biloba na ye kangola ki biso biloba na ye kufa ki sur la croix biloba na ye lataki nzoto kendaki ko sauver biso ko luka ba brebis perdu d'Israël. Seigneur que béni signon ça que c'est na kombo na Yesu Masia que élever standard ya croix ya Golgotha na comme signe de victoire. Père soit glorifié, Saint-Esprit soit contrôle au nom puissant de Jésus. Oh nous sommes au thème le bayanzambe za musika na biso na kombo na Yesu na bénir peuple de Dieu et kolanda partage à l'élo na kombo na Yesu. Amen. Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. La méditation, na biso na tongo na lopoto kota na partage. To yo ki to pamboli même frère na biso oya lobi ba mama na Yerusalem bande ko beta tolo ko lela tango Yesu Masia babaka kiene kulusu. Ya lobi Yesu Masia zonsele bango bolela pona ngai te, bolela pona bana na bino, bolela pona bino moko na bana na bino. Elingi koloba ete mama telema kolela kate lela plutôt pona yo na bana na yo. Yesu azana besoin koyoka kolela ya ba mama. Yesu azana besoin ya koyoka kotala ba mama combattante, ba mama oyo baza ko fortifier di bota na bango kati na mabondeli, ba mama oyo avant likambo eya na bomo ina yeto ya bana na yeto ya mobali na asi azwa ki révélation po azali mama oyo aza kolala toujours na se, azali mama oyo aza koza toujours vigilante na mabondeli, azali mama oyo ba bengi la femme message qui bâtit sa maison. Alléluia. Eza penza nzembo oyo za motu ya mingi ba mama vraiment to lelaka ba mama atoza elenge oza kaka mama atoza na ajini oza kaka mama. Il faut ko lelaka ko pambola kabana na yo ko bimisa kama loba kitoko pona ba boza ba mama oyo te mwana leki alongwa kuna yo okozala boye yo mama yo moko zo bimisa na malédiction na monoko na opona mwana na bomo lobi ya mwana wanye kozala ndenge nini. Bible zo baboza banzambe na bango ya se soki oza ko bimisa déjà ba parole moko eza malamu te yo mwana yo plus tard okozala kaka okozala penda mwana moko mabe okozala penda mwasi moko boy koloba maloba wana ta lobi ko yo loloba maloba wana pambola nde bana na yo ata mwana noza tetu ya ndenge ata za impoli ndenge ezali milimo mabende ezolinga diriger vers le mal bazolinga yo pesa bango klepo bango bakota tango yo bana ko maudire mwana yango Yesu abaki bolela nde pona bana bino génération oyo Satan ayebi ko telemela bana nzambe ayebi ko telemela mabota po ekende liboso te. Sans plus tarder tozalaki kaka moi parenthèse wana tofungola ki tozo continuer na partage na biso na Genèse tosuka ki vraiment bongo na Genèse chapitre 9 tosuka ki na verset 7 nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ. Quant à vous, ayez des enfants, multipliez-vous et répandez-vous en grand nombre sur la terre. Dieu dit à Noé et à ses fils, je vous fais une promesse ainsi qu'à vos descendants et à tous ceux qui vivent autour de vous, oiseaux, animaux domestiques ou sauvages, ceux qui sont sortis de l'arche et tous ceux qui vivront à l'avenir sur la terre. Voici à quoi je m'engage, jamais plus la grande inondation ne supprimera la vie sur terre. Il n'y en aura plus de grande inondation pour ravager la terre. Et Dieu ajouta, voici les signes que je m'y engage envers vous et envers tout être vivant aussi longtemps qu'il y aura des hommes. Je place mon arc à ciel, mon arc dans le nuée. Il sera un signe qui rappellera l'engagement que j'ai pris à l'égard de la terre. Chaque fois que j'accumulerai le nuage au-dessus de la terre et que l'arc-en-ciel apparaîtra, je penserai à l'engagement que j'ai pris envers vous et envers toutes les espèces d'animaux. Il n'y aura jamais plus de grandes inondations pour anéantir la ville. Je verrai apparaître l'arc-en-ciel et je penserai à l'engagement éternel que j'ai pris à l'égard de toute espèce vivante de la terre. Et Dieu les répéta à Noé, l'arc-en-ciel est le signe de l'engagement
que j'ai pris à l'égard de tout être vivant sur la terre. Amen. Awa tomoni na set nzamba alobi na Noé. Pona bino oyo bato na bikisi na arche. Pona bino bato bokufi na delige te. Pona libota na Noé. Pona banyama oyo nga na bikisi na delige. Pona bana na yo oyo nga na siko bebi na siko bikisa bango. Nazo pesa bino promesse. Nzamba pesa biso toujours ba promesse. Alobi nazo pesa bino ba promesse moko kitoko. Nazo pesa bino ba promesse moko ke. Nazo pesa kaka na yo moko te Noé. Nazo pesa kaka na bana na babina arche te. Mais nazo pesa na descendance na bino mobimba. Oyo biso bakitani ya Noé lelo bazo benga yo lelo mokili nyonso ekufaki ba être humain bazaki te. Libota kaka ya Noé muteti kalaki. Nzamba lobi nazo kopesa bino descendance na bino ba promesse oyo ke na koboma lisusu mokili te na mbula. Inondation ekosala maka lisusu te. Na koboma susu ata nyama moko te. Na koboma mokili susu na mai te. Likambo na uti kosala na kosala kango lisusu te. Pona boye ba kena kosala ngo susu te. Naza kotia signe moko arc moko naza kotia ngo na ciel. Soki bomoni yango boye ba ke ata ndenge nini ata na nga Nzambe na bino na siliki makasi ndenge nini soki natalika ke lembo wana na tiaki na koboma sumo kilite bandeko na ngai. Alléluia. Tozo benga Jésus Christ pe quelque part na Bible azali arc-en-ciel à cause ya Jésus Christ, à cause ya misala na ye sur la croix. Soki Nzamba talibiso ngolu na ye yango lelo zo yemba toza atango a grâce parce que Yesu Masia asalaki misala. Alléluia. Ma bien-aimé dans le Seigneur, biso moko pe toza ba signe. Tote ko solo na ba cassette précédente likambo ba signe. Biso moko pe toza ba signe. Na ba prodige akolo na biso. Tozali ba signe. Nzambe na biso tanga pesa ka biso ba promesse, apesa ka biso toujours signe. Na uta yikoloba, il faut tozela ka ba signe de Dieu. Il faut tous dire la signe de Dieu. Pour ceux qui ont un signe de Dieu, tu n'as pas compris promesse, mais Satan peut yakaka na promesse moko ya lolenge ya ndenge wana. Aye ko distraire yo. Yango wana bande konanga. Biso bato tondimeli Yesu Masia tozali bato toza na ba signe, toza bato toza na ba promesse de Dieu. Ba promesse wana ekokokisama certainement, mais il faut ko bonde la lisusu ko kotaka na mabonde ni Nzamba lakisaka biso ba signe. Bien-aimé dans le Seigneur, ozozela libala. Talaka ba signe de Dieu. Mobali moko ko se présenter liboso noto mwasi moko tuna kanzambe. Est-ce que Bible za ko loba faut te baka makomi tango zo bonde na makomi bi papa Bible za ko bana biso oyo nyonso ko na biso alonité et kozala déraciner. Ba ivre nyonso ba kozala déraciner. Alors oyo yo lonité soki likambo za yo te Nzambe la kisa signe. Bande konanga, ce n'est pas la peine à kokenda kapa bambikoudi. Balobi mon peuple périt manque de connaissances. Ce n'est oyebi kende konanga na koyebisa bino loko moko Nzamba ko la kisa o même na film ozota la film bo Nzamba peso réponse na likambo na yo. Nzamba ko lobe même na munoko mona moko amukie. Ata na munoko mutali boma Nzamba ko lobela yo likambo moko bobi mais na boni ko tunati. Mon peuple périt manque de connaissances. Sur la Bible mingi, comprendre que la Bible invoque moi, je te répondrai, je te montrerai des choses cachées. Je te montrerai des choses cachées. Oh yo yo kuto yebite. Est-ce que Nzamba lobi kene ko invoquer ngawati? Alobi kaka yo moko fukama na pekisi mutute. Soko za na pasteur na yo, soko za na mutu na pekisite. Mais linga ka pose la na propre relation na yo na Nzambe. Relation na yo moko kaka na Nzambe. Makambo ezo concerné ka yo na Nzambe. Ndeni ni muto ko benga muto aza papa na yo. Mais oza na relation moko te na papa na yo. Okobenga muto aza mobali ya libala. Yesu yaya nangae, Yesu e. Mais ce que oza ta na relation na yete. Il faut qu'on kenda par ba intermédiaire ya bato po yo kota na relation na ye. Aza yaya na yote, aza Nzambe na yote. Nzambe na yo, il faut yo moko na noza na relation na ye. Il faut yo moko ye bandenga tambusa kabomo ina yo. Bande konanga, ndenge kaka lolenge Nzamba tambola ki na Moïse. Ndenge atambola ki na Noé to uchi kotala. Nzambe atambola kape na biso bongo.
toyo kite kote mona kata maswa nzamba bande ko ba Noé siko telema Noé siko yo vanda te Noé kanga ki ka promesse de Dieu alobaki kokokisama ye moko tango amoni ke non 40 jours ekoki atindaki corbeau tango atindi corbeau atindaki lisusu colombe aye kotinda lisusu colombe na deuxième fois abandaki koluka ba signe tomonaki bana na Israël po bakende kobunda bitumba nzamba yebisi bango bokende bokolonga na monoko ya prophète mais batindi nanu ba espion Josué alobi non il faut ba espion bakende kotala mboka wana tozokende kobunda peuple mboka wana baza ndenge nini mais bazalaki na promesse de Dieu yango wana Bible ezoba na biso il y a la part de Dieu il y a aussi la part de l'homme tozomona batu mingi baza komitika kana mokili kaka boye anga na sina pesa ki 10 nanga pasteur ye moko akota kama bondeli nga mama wana salo baki nanga kaka boye na melaka mayo eza na mungwa na sukola na l'huile après lobi au changer église on obi baza bata lokuta après lobi obengi susu mbiku diwana lokuta okobanda kotambola ti oko se retrouver na ndako ya nganga alléluia ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali soigner relation na nzambe basoignaka relation na nzambe ndenge nini olamuki na tongo o prier na midi o prier na pokwa o prier obandi nanu ko méditer lisusu parole de Dieu ko lekisaka jour te sa o méditer parole de Dieu sa otangata makomi mukie zwaka tamoko ya mukie ya kokota intimité na nzambe o solo la kayo na nzambe na yo basola kana nzambe nini kana prière o sopi motema na yo o lobi nzambe bande bien aimé dans le Seigneur nengi ko biso komo ba musu ba kaba pongi na bango à partir de 3 heures du matin kabela ngo nzambe akota ka intimité na nzambe asolola kana nzambe okomona ngo étrange mais na ko biso ezali kamba lelo te Jacob pe alekisa kilibota na yalo bina zoki ni kokuta na ndeko na ngezao na sala kai mabe mais bino boleka na bokatisa mai ngana tikali na nzambe balobi Jacob abundaki na nzambe nzambe alobi netala tongo elinge tala na ngai fona kende alobi okokende te ti okopambola ngai bandeko na nga Jacob alukaki elongi na nzambe akotaki na kata prière akotaki na kata mabondeli akotaki na ba estase akomaki na ba niveau mususu na ba dimension oyo ke na kolia te ti okopambola nga na ba dimension ya ba Daniel amoni ke ba journée prière eleki alekisi ti 21 jours alobi na yebi na nga likambo ezosama kuna likolo te Daniel ayebaki na ete ke bakonzi ya perse bazalaki likolo soki ange ayebisaki ete mais ya persévéraki tomoni ya Noé azalaki toujours na promesse de Dieu asimba ki toujours promesse de Dieu aluka ki ayeba ba signe pe Noé alongaki etango abimaki abondelaki lisusu nzambe atumbelaki nzambe mbeka nzambe alobaki akoboma lisusu mokili ya Noé te na 18 bazoloba na biso les fils de Noé qui sortirent de l'arche étaient Sem, Cham et Japheth. Cham fut le père de Cana. Cham nde azali papa ya Cana. Et à partir de ces 3 fils de Noé, que toute la terre fut peuplée. Nanzela ya bana misato o Noé azalaki na bango ba potaki na arche. Nde mokili ya lelo, nde mokili esalami. Mokili bandi kotonda ndambu ti mokili ekomi. Biso nyonso na bana Noé misato. Na 20 balobi Noé fit les premières cultivateurs à planter de la vigne. Il but du vin, s'enivra et se déshabilla complètement à l'intérieur de sa tente. Cham, père de Cana, vit son père tout nu et en avertit ses 2 frères qui étaient dehors. Alors Sem et Japheth prirent un manteau, les placèrent sur leurs épaules, entrèrent
à reculons dans la tente et couvrir leur père. Ils regardaient dans la direction opposée pour ne pas voir leur père tout nu. Quand à Noé fit sortir de son ivresse, il prit ce qui lui avait fait son plus jeune fils. Alors il déclara, maudit soit Canaan, qu'il soit pour ses frères les derniers des esclaves. Et il ajouta, béni soit le Seigneur Dieu de Shem, que le Canaan soit esclave de Shem, que Dieu mettra Japhat au large, mais qu'il y aille sa demeure chez Shem. Et que Canaan soit esclave de Japhet. Après la grande inondation, Noé vécut encore 350 ans et il mourut à l'âge de 9 ans, à l'âge de 950 ans. Bande konangai, awa tozo silisa na koloba ete bino bilenge oyo po moni papa na waza na mbongo te, soit disant papa na waza soulard, soit disant papa na yo azali na mbongo te, soit disant yo tanga mingi oleki papa na ona mayele, yo elenge okomi kofinga papa na yo po yo oleki papa na ona mayele, oleki papa na ona bozui, yo kenda ba université, okomi ko manque papa na yo respect. Bande konangai, likambo nyonso eza na mbano nango, eza na lifuti na yango. Alléluia. Bana ya Noé batosaki Noé malgré état ya mama na yo, malgré état ya papa na yo, mwana il faut tosa ba parents na yo. Balobi ko découvrir nidité ya ba parents na yo te. Alléluia. Toko continuer yango penza toko beta sete na bana mingi oyo baza koyeba te nini oyo fo basala. Nzambe penza pambola biso.